Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel bien, super bien par la grâce de Dieu. Bienvenue surtout sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Bienvenue na balandinyo soya sika, bienvenue na ba onyo soya kala bandeko nanga kande tolobaka biso moko boye imalamu na chaîne na biso ya kitoko, chaîne ya ba analyse, chaîne moko ya ba information, chaîne ya ba toli bandeko nanga pas possible bino nyonso surtout bato sika boye malamu na système moko ya kitoko penza mingi makasi. Voilà. Lelo na memeli bino mama na biso, comédienne na biso, star na mboka na biso na kombo ya Mama Jolie Kalunga. Na bandi ebele ya batu toyebi Mama Kalunga, ebele ya batu to sepelaka na ndenge Mama Kalunga ajuaka, ndenge mama na biso Kalunga azalaka na système moko ya bien. Qu'est-ce qui se passe? Problème nini na Mama Kalunga? Pourquoi Étoile Inès TV lelo amemeli biso kaka Kalunga aboyi komemela biso batu mosusu? Bandeko nanga mibali bazana mitema mabe. Mibali oto omona bandeko nanga ezaka pasi pe mawa. Mama na biso Kalunga akweyaki na maboko ya mobali ya mabe. Tolo bango ka bongo. Ngala loba babilo mosusu ifo tolo baka. Soki to vandi nango kimia e osunga bisote. Mais il y a de ces histoires oyo esengelaka toujours et encore to ya kobetela ngo masolo, to ya ko solola, to ya koloba. Ezalaka bongo. Ezana batu mosusu omona ye apparence na ozo mona keno ndenge azaboye aza heureuse na ndako libala, ndenge azaboye aza bien mobali na ye atretaka ye bien. Zoka mutuana azokufaka na cesse ya motema. Et soki biso de notre côté toko vanda ka kimia toko sali lo côté bandeko nanga yango bomona ka basi mosusu bakufaka ezana basi o mibali betaka mobali penza beti mwasi akufi likolo bolingo ezana basi mosusu o bakufaka na ba AVC, bakufaka na ba tension, bakufaka na ba souci. Pourquoi? Parce que mibali bazonyokola bango. Mobali azonyokola mwazi, surtout mibali wa kindumba. Mobali ya kindumba bandeko nanga eza mobali moko ifo kozalaka keba. Mibali wana babomaka batu. Makambo o to obeta masolo awa to obeta infidélité ya mobali ya Mama Kalunga. Bandeko nanga ezo sala pasi pe mawa na ndenge zaboye de l'autre côté. Mama na biso Kalunga alingi mobali, alela mobali. Ye malgré ki infidélité ya mobali na ye azolingaka mobali. Sikoyo mobali aza infidèle. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Pour ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali si ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi. Ebongo oyo etali loposo vergetu babengi nduta olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Sensibilisation nano avant de continuer la famille. Gavker ayeli biso ba solution ya kili Gavker ayeli biso ba solution ya kafu. Kandenge boyebi bandeko nanga balobi na Gavker bika na yo libela balobi na Gavker place ba solution ya malamu pe ya kitoko ezali na ndenge moko ya kitoko pe ya malamu. Ozana problème ya hémorroïde interne to pe externe. Pota libumu oyesila kayote ozana problème ya obésité, AVC, tension, sukali, benga Gavker na lombangu ba solution ya makasi pe ya kitoko ezali. Ozana besoin ya
tolo na yo evimba etonda ezala kitoko wapi sima na yo pe evimba etonda ozala mwasi ya tai benga Gavker na lombangu o nyonso etali ke non oza mutu munene to ozokondaka pamba benga Gavker kote ya bapapa mabote eza te papa okomi kolemba ozokoka lisusu makambo te mama akomi koyimayima atuka na osenga na yo benga Gavker na lombangu Gavker aya kosunga yo na système moko ya kitoko pe na système moko ya malamu penza mingi makasi. Voilà. Bambote nanga na ye moko linda bukulu ya balinda bambote na madame Gracia Mpoi na pesi bambote na mama Lisi mpitu ya balisi bambote nanga na ye moko ma mama chérie ma mama d'amour mama Eugénie Zemanga na pesi bambote kandenge zalaka na système moko bio na ye moko la parisienne ya tongo madame Judith Diampo visa na système moko ya tokos makasi bambote nanga ya suka na yemoko madame Hélène au monde depuis Paris ya tongo na système moko ya bien penza mingi makasi bandeko nanga bobo sanapete ko s'abonner massivement na chaîne na biso bobo sanapete ko salela biso ba partage stela biso ba commentaire tellement tolinga ka ba commentaire na bino ba partage na bino na ba j'aime na bino et sala ka biso tokoso wapi bobo sanapete ko s'abonner na système moko ya tokos makasi. Voilà bandeko nanga kande na bando beta lisolo ya libala mama Kalunga oyo ezobomisa mama Kalunga azana mobala infidèle mobala azana kindumba ya makasi mobala bimaka na basi lelo abimina oyo lobi kuna abimina oyo lobi kuna abimina oyo sikoyo na kote ya mama Kalunga mobali wana ye azoya kaka kozwaka mbongo ayebi kie Kalunga azana mbongo Kalunga azana salon Kalunga azana ba connaissance Kalunga azana boye ye aye kokota na vie ya mama Kalunga kaka pona koliaka mama Kalunga mbongo mama Kalunga pe de son côté kande boyebi mwasi soki alingaka na motema na ye mobimba mwasi soki alingaka epi soki aini yo ainaka yo na motema na ye mobimba yango balobaka mwasi azalaka neti ndoki soki mwasi alingi yo okosentir ke non mwasi alinginga soki pe mwasi alingi yo te yeba deja ke ndenge oza boye aza capable koboma yo mwasi akoki koboma yo ka yo mutu alingaki na motema na ye mobimba s'il s'agit que non lelo a changé makanisi aboma yo akoboma yo basi bazalaka bongo bandeko nanga lisolo o nazo beta ka ndenge boyebi eza ya filme na biso chez Coco 3e saison La Famille eza filme moko eye na mateya ebele mama Kalunga azalaka mwasi ya Pierrot Ndombasi tonton Loulou akinu saliwa en passant star na biso ya tongo star moko oya yebi kokotisa makambo oya yebi penza musala na ye tonton Loulou apesaka penza valeur na musala na ye baza mwasi na mobali depuis saison ya liboso bazalaki ka mwasi na mobali tina ndenge bandeko nanga toye kokota na 3e saison bazalaka mwasi na mobali sikoyo na 3e saison oyo nde makambo eye kobeba tonton Loulou amoni bolingo ya mama Kalunga bandeko nanga sikoyo akomi kosakana na mama Kalunga ye tonton Loulou Pierrot Ndombasi na motema na ye ayebi ke alingaka na ye mama Kalunga te mama Kalunga azalaka mwasi ya niveau na ye te selon lui mais comme mama Kalunga azana salon na ye chez Coco wana eza salon moko bandeko nanga ekotiselaka ye mbongo pas possible Pierrot Ndombasi asalaka na ye te ayebi ke ndenge naza boye Kalunga aza wana na salon na ye na kolia na kolata aopesa pe mbongo na okende pe komona basi mosusu. C'est ainsi que likolo ya bolingo mama Kalunga tellement ke mzeme elongwaki Pierrot Ndombasi alingaki lisusu mama Kalunga te tango ye mama Kalunga baki okende hôpital na Pierrot Ndombasi pona ko confirmer que oui c'est vrai ezalaki ne zemi elongwaki ezate ke non mama Kalunga nde abomaki mwana te bandeko nanga nde tonton Loulou akomi ba fier pour que mama Kalunga a récupéré mobali na ye
a récupéré mobali na ye bandeko na nga tonton Pierrot nde aye ko proposer tonton Pierrot ke non ndenge eza boye kasi yo zala gérant ya salon. Bandeko na nga ye tonton Lulu amoni opportunité ya koyibaka bambongo nde ayaki koyiba mama na biso Kalunga $2000 aye kokima nango. Mama Kalunga olie a s'inquiéter na mbongo po na mbongo na ye mbongo na ngai keika boye ba travailleur nanu kutu na futi bango te ya zo s'inquiéter o Pierrot Ndombasi place azali nzambe na ye nga batela ye bomba ye baboma ye te. Eye kosala ke jour moko ka ndenge nzambe alalaka te bandeko na nga ndeko na biso comédien na biso pe ya tongo moto wa mutu makasi Mimi Kabongo ka ndenge asalaka moto ya za motar bandeko na ngai aye komona Pierrot Ndombasi aye komona ye wapi na club tango aye komona ye bongo bazosala ba fête na bango kuna ka ndenge ezalaka nde Mimi Kabongo aye kobenga mobali na ye na kombo ya Pierrot et ya décor plutôt tango aye kobenga décor pe abengi mama Kalunga nde bakendaki ka place fête ezalaki zoka Pierrot Ndombasi ayaki nde ko organiser fête ya mbanda ya mama na biso Kalunga. Bandeko na nga esalaki pasi pe mawa mama Kalunga alela talaka kozokufela bolingo ozokufela bolingo la famille esalaka pasi e kosala ke tango tonton Pierrot aye koya na tongo nango aye kosenga bolimbisi mama Kalunga alingaki lisusu te ayebisi alobi te ndenge eza boezongiselanga mbongo nanga nga na yo tosilana eye kosala ke décor ralia nandeko na biso makemba ye ya tongo nada baye kobeta tonton Pierrot na salon pas possible na salon wana mama moko pe azalaki mwasi pe ya député autaki kokabwana na mobali na ye mama wana ya mukolo pe ye pe azolingaka bana mike nde ayaki kozwa Pierrot Ndombasi apesi musala akomi pe kolinga Pierrot Ndombasi bakomi pe kobimana nani na Pierrot Ndombasi sikoyo Pierrot Ndombasi akendaki kozongisela mama na biso Kalunga $2000 na ye aye pe koyebisa ye keno ndenge eza boye nga na yo tosilani na biso komekaka lisusu kobenga nga te nga na yo bolingo eza lisusu te. Bandeko na nga esalaki pasi pe mawa biso tomonaki ke na kote ya mama Kalunga ekozala neti soulagement comme ça aluka mobali ya niveau na ye ya âge na ye pe ya degré na ye. Bandeko na nga nzoka mama Kalunga ye alela nde Pierrot Ndombasi ye na motema na ye nyonso mobimba ezaka Pierrot Ndombasi. Bandeko na nga mama Kalunga ebandaki kosimba te mama Kalunga akomi kolandela Pierrot Ndombasi tina ndenge aye ko découvrir ke mama na biso plutôt Pierrot Ndombasi akomi kobima na mama mokolo mwasi ya ministre ya député. Bandeko na nga esalaki pasi ya makasi na kote ya mama Kalunga mais mama Kalunga azobunda kaka pona bolingo na ye aye kotinda camarade na ye nyota akendo solola na Pierrot Ndombasi mais Pierrot nyota pe ake kosolola na Pierrot Ndombasi Pierrot Ndombasi akomi kolinga pe nyota. Bandeko na nga nde place 3e saison na biso eyaki kosila awa tozozela 4e saison nini ekoleka na ye ko sensibiliser yo olandaka chez Coco te kota bandeko na nga na chez Coco soki nano landa épisode ata moko te banda na saison 1 o comprendre histoire eza ba histoire moko kitoko bandeko na nga eza ba mateya ya makasi surtout pour na génération ya lelo surtout pour na kilelo bandeko na nga eza ba bilo mosusu ba kote ya yote tango ka okomona ngo na ba film ka ndenge tomona kango na ba théâtre tote ya makal déjà okozwa moi leçon de vie okoyeba ke o na koki kosala te eza bongo etambolaka bongo ekendaka pe bongo bandeko na ngai na sensibiliser bino na système moko ya bien bolimbisi na bandeko nyonso ona betisi libaku kande boyebi chez Étoile Ines TV tolobelaka nyonso toyaka kosala banalize ya ba filme toyaka kopesa information toyaka penza bandeko na nga kosala analyse toyaka pe kopesa batoli nalobelaka makambo politique nalobelaka makambo ba musicien nalobelaka makambo bato maboke do makambo nyonso oyo eza à la une
Étoile Ines TV akota kango na pete nyonso pe na kitoko nyonso. Yango bandeko na nga na ye ko profiter pour na kopesa mwa toli kandenge zalaka na système moko bien. La famille na kilelo oyo soki nzambe asi apamboli yo na mwasi moko boye oyo alingaka yo to na mobali moko boye oyo alingaka yo. En tout cas kozwa ngo wana teke no eza kaka na sala nini. Nasalaka bisala sala nanga nazalaka na bizaleli nanga ya mabe. Suka okolela. Soki nzamba pamboli yo na mwasi oyo azolinga yo to na mobali oyo azolingaka yo, ezalaka toujours malamu yeba ndenge nini ya ko protéger mutu wana. On ne vit qu'une seule fois. Lelo to lobi. Tango akomona ki epa na yo bolingo ezate, aokende pai mosusu place ako se sentir aimé. Na tango okende ne place koya ko découvrir koya siko ko vanda koya ko kanisa keno mutu wana penza azalaki bien pona ngai. Siko tango okende ekozala trop tard. Ezalaka bongo. De l'autre côté soki po ozana mutu oyebi ke mutu na lingaka yete na za wana ka pona ba intérêt soit yebisaka ye vérité que non na yebi ke olingaka nga makasi mais nga na lingaka na nga yote. Soki olingi to continuer nga na ozala nga na basi mosusu ona lingaka to na ozala mibali mosusu ona lingaka nga ipa na yo nazoyaka pona intérêt yebisa mutu comme ça ayeba. Moni soki oyebisi mutu ayebi ke ndenge na za bona relation amoureuse o na za nango balingaka nga te nga nde na lingaka. Bandeko nanga akoyeba pe place nini kotia jalousie na ye place nini akotia jalousie na ye te. Eza bongo. Neti na histoire oyo. Mama Kalunga alingi peza Pierrot Ndombasi de vrai. Mais Pierrot Ndombasi alingi na ye Mama Kalunga te. Mais eza kaka ya motu ya Mama Kalunga et Pierrot Ndombasi plutôt ayebisaka Mama Kalunga ke non ndenge eza boye mama nga na lingi na nga yo te. Mais comme yo lingi nga na ozala toujours présent na vie na yo mais tika nga na zala libre na basi na nga mosusu. Soki ozana mbongo ko dépanner ngai. Soki ozana makambo ba dépense osalela ngai. Comme ça nga côté mosusu na zana nga na basi na nga oyo na lingaka. Elingaki ezala bien côté ya mama na biso Kalunga pe alingaki azwa ba précaution. Alingaki ayeba na continuer na Pierrot ango to na tika ye. Ezalaka bongo. Mais Pierrot abandaki de kolia mama na biso Kalunga. Alinga na ye mama Kalunga te. Mais amoni kaka moi avantage na ye alobi ndenge za boye na kobandolie la na sima ya mama Kalunga na kobandolia bambongo na kobando sala bisala sala nanga. Oyo ezosala pasi makambo to mona ngo na kilelo o makasi penza eza na ba mibali ebele bazolinga ba mama mikolo pona intérêt ya mbongo. Eza na ba jeune garçon mosusu bandiko nanga aobima na mama moko azana âge moko ya mama na ye. Ayebi ke mama oyo kosombela nga boye aopesa nga ba mbongo mais de l'autre côté nazana nga na ba copine nanga. La famille bino bo sala ba makambo wana botia na mituke. Tout se paye ici-bas. Eza bongo. Tout se paye ici-bas. Na ndenge moko mabete. Mais ezaka ko rappeler bino. Boluka misala. Bol sala. Soki osali yo mobali ozana na tante ke non obimaka na ba mama mikolo. Obima na ba to génération na yo. Tango zobimaka na bango oyeba te nini bazozwa na vie na yo ba étoile nini bazozwa na vie na yo yango bo mona mibali mosusu vie na bango ezobongaka te mutu akola zaki na mayele atanga mais vie na ye ebongaka te. Pourquoi? Parce que kobimaka na ba mama mikolo kobimaka na ba mama oyo baza ya âge na yo te bazozwa ka ba étoile na yo bazozwa ka ba chance na yo o nyonso lingaki osala na vie na yo bango nde bakomi kosalela yango. Yango tokeba na kilelo oyo ezala batu mosusu yo kokanisa keno ngande nazo utiliser ye ngande nazo zwa kambongo na ye nzoka yende azomelaka makila na yo sanke oyeba. Bandeko langa tokomi na mwasuka ya partage na biso ya lelo kandenge ezalaka na système moko bien bosana pete kotiela biso ba j'aime kosalela biso partage na ndenge moko ya bien. Bye bye la famille et à la prochaine.